Batata, ba mama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na mayanga ni na Politique TV. Nazali wa bino, Patrick Chimanga, tata ya mayanga ni. Mwana ya mama Christine Kalanga. Mpe, toleki mbala moko na maetokolo bela na tosolo la politique na biso yalelo. Na point ya liboso, tozo kene na kolobela guerre. Mpe, insécurité na est ya République démocratique du Congo. Est-ce que Félix Tshisekedi andimi kosala négociation na Rwanda? Est-ce que Félix Tshisekedi na gouvernement na ye andimi kosala négociation na ba terroriste ya M23? Mpambati, tomoni gouvernement congolais otinda délégation na ye kuna na Zanzibar na Tanzanie pona kokutana na délégation ya gouvernement rwandais kuna na Zanzibar na Tanzanie. Est-ce que ezali défaite ya Félix Tshisekedi na terrain na sima kokwea ya Kanyabayonga nde tindiye akindi ma négociation na ba terroriste ya M23? Nazo kende na komanyole bino yango na tosolo la politique na biso ya lelo. Na point mibale, tozo kende na kolobela mpona nini États-Unis d'Amérique anto USA, United States of America a imposé cesser le feu ya 14 jours entre FRDC na ba terroriste M23 na Rwanda, toujours na guerre ya Est. Anto, nazo kende na komanyole la bino mpona nini États-Unis d'Amérique et imposé trêve ya 14 jours entre FRDC na Rwanda. Est-ce que ezali piège ba congolais bazoyi maima ba lobby États-Unis d'Amérique a piégé biso République démocratique du Congo? Nazo kende na komanyolele bino yango na tosolo la politique na biso ya lelo. Boye malamu lisusu na mayanga ni na Politique TV, spécialement na toso la politique ya lelo. Merci pour na fidélité na bino. Na kosenga na bino bo s'abonner na chaîne YouTube na biso pour na kopesa biso courage to ko encourager biso mpambati. Biso lokola mayanga ni na Politique TV maison média tozali bana misala na bino. Mosala na biso eza kolukela bino ba information ya sir pe fiable. Mpeko ya komanyolele bino yango ndenge nazali komanyolele bino yango sikolo. Alors bino ko sabone ekozala eloko esengo makasi pe ko encourager biso toko bana ko salele bino mosala. Merci pour na compréhension. Tobandi na premier point, guerre pe insécurité na est la République démocratique du Congo. Est-ce que Félix Tshisekedi andimi kosala négociation na ba groupe terroriste ya M23 na Rwanda mpambati? Tomoni gouvernement rwandais kosala communiqué à travers ministre na bango ya défense pona koloba ete gouvernement congolais andimi négociation nto tokenda ki kosala négociation na gouvernement congolais na Zanzibar. Et pesi ba congolais mitema pasi. Et pesi ba congolais mawa. Et pesi ba congolais bayimayima. Mpe ba mituni ba question. Avant Kanyabayonga ekweya, Tshisekedi na gouvernement na ye, bazalaki koloba ke pas de négociation na Rwanda. Pas de négociation na ba terroriste M23. Mais boni, kaka na sima ya kokwea Kanyabayonga, kaka na sima kokwea Kirumba, directement gouvernement congolais etindi batu bakende kosala négociation. Ezali défaite na part ya Félix na FRDC. Ba congolais ba mituni. Mpe bazoyi mayima. Alors ngai lokola journaliste, ngai lokola mopanzi sango, na yena lombangu pona ko expliquer bino situation ezali ndenge nini elekaki pe nini ezoleka ampambate. Na sima ya communication ya gouvernement rwandais, tomoni gouvernement congolais kobima pe pona kosala communication.
Mais avant batinda délégation na Zanzibar kuna na Tanzanie po bakutana na ba Rwanda basala ki communication te soki gouvernement rwandais esala ka communication te po na ko ebisa biso maeleki peut-être est-ce que tulinga kito e bango mais curieusement tout justement na sima ya communication ya gouvernement rwandais na ko imaima ba congolais tomoni gouvernement congolais pe ko yana lombango po na ko sala communication à travers ministre affaires étrangères na biso on pe na ministre à communication bango ko sala briefing na briefing na bango ba sala ki bayaki po na ko démentir maye Rwanda lubaki nto bayaki po na ko démentir communication ya Rwanda selon gouvernement congolais balobi ete Rwanda azali ko pesa biso fausse information anto Rwanda azali ko kosa opinion toujours na idée na ya manipulation selon gouvernement congolais bango balobi ete onyonso Rwanda lobi ezali lukuta mais motuna ba congolais bazomi tout oyo Rwanda lobi ezali lukuta mais bino gouvernement congolais boloba ki ete pas de négociation na Rwanda pas de négociation na ba terroriste mais botinda ki délégation kuna na Zanzibar ko kende ko sala nini ba congolais batumi gouvernement congolais olobi ete olia kambila te menace ya mbila okenda ki koluka nini mpamba te selon gouvernement congolais rencontre oyo entre gouvernement rwandais na gouvernement congolais et salema ki kaka na cadre ya eto esala ki rencontre ministérielle entre ba membres état ya EAC mais oyo zo kamu isaba congolais ezali ke esalemi kaka na sima ya Rwanda kozwa cité stratégique ya Kanyabayonga nto esalemi kaka na sima ya Rwanda koboto la biso RDC cité ya Kanyabayonga est-ce que gouvernement congolais est-ce que Félix Tshisekedi andimi défaite na terrain te yango atindi bato bakende ko négocier na Rwanda ezali motuna ba congolais bazali komituna est-ce que ezali kondima de fait te na terrain koloba ke toza makasi te yango to kei pona kokende ko sala négociation polémique ezali mingi na kati ya ba congolais bazali na pota na mitema na bango suite ya négociation ya gouvernement congolais na gouvernement rwandais na mikolomi emilekaki mpamba te boyebi lisusu lisolo ya mixage boyebi lisusu lisolo ya brassage oyo ezo sala ete to rencontrer difficulté lelo na kati ya armée na biso suite ya trahison suite ya infiltration ya Rwanda Uganda na kati ya armée na biso na kati ya ba institution na biso infiltration we salama ki ndenga nini ezala ki na sima ya négociation ya gouvernement ya kala ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange na gouvernement ya Paul Kagame na ba terroriste ya M23 mais selon défense ya gouvernement congolais nto selon maye Congo gouvernement congolais zolo ba pona komi défendre devant ba congolais balobi ezalaki rencontre ministérielle entre ba état membre ya EAC o ezali Eastern African Community na kati ya EAC tozali na Rwanda tozali na Kenya tozali na Uganda tozali na Burundi tozali na RDC pona kutanga kaka bawana yango gouvernement congolais balobaki ete rencontre wana esalemaki kaka na cadre ya processus ya Nairobi Kenya nini ezali processus ya Nairobi ba congolais bele bayebi yango te mpe nini ezali processus ya Luanda ba congolais bele bayebi yango te yango biso bapanzi sango tozali wana mpona komanyolela bino ko expliquer bino peuple congolais
processus ya Nairobi ezali initiative oyo ezomaki na EAC to ba pays membre ya EAC pona koluka ndenge nini bakoki kosilisa insécurité na est ya République démocratique du Congo pona koluka ndenge nini bakoki o désarmer ba groupe armé nyonso na est ya République démocratique du Congo na M23 na kati wana eza processus ya Nairobi na zozonge lango na détail processus ya mibale ezali nini ezali processus ya Luanda pona nini processus ya Luanda salemaki au moment précis en Nairobi ezalaki processus ya Luanda esalemaki na sima ya échec ya processus ya Nairobi banani ba pesaki initiative ya processus ya Luanda Angola ezalaki États-Unis d'Amérique Union européenne na SADC nakangi parenthèse ya processus ya Luanda na kozongi lango na sima na zongi na processus ya Nairobi ya Kenya boye baete processus oyo ezalaki initié et pas ya Kenya Anto ezalaki chapoté pa ya président ya kala ya Kenya na kombo ya Uhuru Kenyatta. Oyo andimaki koyamba gouvernement congolais na Nairobi mpe kobengisa ba groupe armé nyonso ezalaki opérer na kati ya SA République démocratique du Congo. Mpo baya na ba doléances na bango ba déposer ba arme ba yeba ndenge nini bakoki ko avancer sans toutefois qu'ozala ba groupe armé toko semé terreur na kati ya est ya République démocratique du Congo. Mais M23 ayaki na cahier de charge na ye. M23 ezali Rwanda Paul Kagame. Na cahier de charge ya M23 na point liboso balobaki ete ezali soi-disant ezalaki na soi-disant réfugiés congolais na Rwanda to 500 000 esengeli bazonga na Congo na premier point mais kokamwa ezake gouvernement na biso pe ndimaki ke kozongisa bango mais balobaki bakozonga sous supervision ya ACR na ba notable ya est wana point ya liboso na cahier de charge ya ba M23 en paix balinga ki ba traité bango lokola spécial par rapport à ba groupe armé mususu ko ezalaki kuna na Nairobi na sima ya ba caprice na bango ezanga mutuna makolo anto toujours na cadre ya manipulation ya Rwanda ba posaki ba condition moko o ezo permettre te et salaki ete ba bengana ki bango na Nairobi. Donc, kobengana babengana ki M23 na Nairobi bakendaki. Mais le reste ya ba groupe armé etikalaki na Nairobi ba continuaki na processus ti na suka. Tango esili ba groupe armé batikalaki basanganaki et bazwi kombo ya ba wazalendo. Ba wazalendo wazalendo elingi koloba patriote to ba patriote na Swahili mpona ko défendre pays na bango mpona ko défendre ba territoire na bango mpona ko défendre ba mama na bango na ba papa na bango na ba ndeko na bango mpamba te bango nde bazali ba première victime ya agression ya Rwanda na ba terroriste na ye ya M23. Donc soki tozolo bake processus ya Nairobi e chwaki to esimba kite parce que parmi ba groupe armé bakendaki kuna moko alongwaki wazali M23. Donc processus ya Nairobi e sukaki bongo mpamba te tango M23 alongwe kuna to ba benganiye akeyi na Rwanda zui renfort ba ye ba zui mbunagana ba zui ba pays ba territoire mususu et voilà lelo baza jusqu'à Kanyabayonga na Kirumba sikoyo nini ezali processus ya Luanda na Angola
processus ya Luanda ezalaki initié et pas ya USA, United States of America, to États-Unis d'Amérique, na Union européenne, na SADC. Bangonde ba initia ki processus oyo. Conteni ke processus ya Nairobi et Simbakite, alors wana ezalaki plan B. Pona koluka ndenge nini bako ki kosilisa insécurité na est ya République démocratique du Congo, mpe pona kozongisa pe na parti ya pays oyo et surtout na région na biso mobimba. Nini ezali processus ya Luanda? Bayokana ki ndenge nini? Nini ezalaki na kati na processus ya Luanda? Bayokana ki na point liboso désarmement ya ba groupe armé nyonso na M23 na kati par force soki bandimité. Point mibale, cantonnement na bango na sima ko désarmer bango, faut ba même bango quelque part baye bandenge nini bako initier bango to ko former bango na ba misala mosusu batika ko simba manduki pona ko semer désordre péterer na kati ya population congolaise, mais précisément na est ya République démocratique du Congo. Na processus ya Angola, makambo ya ba soi-disant ba réfugiés ezalaki te. Et ça là tout justement désarmement par force à M23 na ba groupe négatif nyonso et puis cantonnement na bango. Mais tellement que Rwanda zali malin makasi to, tellement que Rwanda na Paul Kagame bazali ba manipulateur, ba kei koyoka na na EAC, EAC oyo ezali complice ya M23 na Rwanda. Pona rappel, boyebie te tango bango bayaki awa na République démocratique du Congo, fait des routes na bango EAC, zalaki ete baya ba désarmé ba groupe armé, pe bango ba lakaki gouvernement congolais ki bako bandela na Mbunagana pona kobenga na ba M23. Mais yako kamwa isa ke tomona ki bango koya kokoma ba complice ya ba M23. Kobanda kobundisa armée congolaise en toko sangana na ba terroriste o bango bayaki pona kobengana. Donc complicité ya EAC na Paul Kagame na M23 pona kotia pression na Félix Antoine Tshisekedi andima négociation basali tout et tout bazui cité stratégique ya Kanyabayonga. On pona kozoba peuple congolais, pona kozoba gouvernement congolais, ko forcer bango ba kende na négociation ou ko permettre bango ba infiltrer de plus armée na biso na ba institution na biso na pays na biso. Kaka wana te Rwanda pe ayebaki malamu ete Conseil de sécurité ya ONU ezalaki proclamé elobela sur situation sécuritaire na est ya République démocratique du Congo. Toujours na cadre ya manipulation ya Rwanda, yango na sima na bango kozwa Kanyabayonga bache moto moto mpoete gouvernement congolais andi ma négociation ya Nairobi oyo ezalaki na faveur na bango oyo lobaki bango bakozonga na Congo ba réfugiés soi-disant oyo toyebite o toza pe sirte ke Rwanda zali na ba réfugiés congolais kuna soki te ba milice na ye ba terroriste na ye azolinga kwe implanté na Congo pona ko botola mabele ya Congo, pona ko botola nkita ya Congo na makasi. Kasi nasima ya réponse ya gouvernement congolais na communication o basalaki ba telemaki ferme, balobaki bango bakondima processus ya Nairobi te, bango bakondima kaka processus ya Luanda. Mais tozonga tozala pe bato tomituna gouvernement congolais bolobi ete botelemi ferme bokondima ba négociation mususu te kaka négociation ya Luanda Angola. Mais pona nini botindaki nanu délégation na bino na Zanzibar na cadre EAC? Oui, nanu tolongwe na EAC officiellement te
lokola RDC ndenge tokota ki officiellement il faut to longwa pe toto bima officiellement nan to bimite mais gouvernement congolais na Félix Tshisekedi basi balaki si ouvertement que bazali susu na EAC balingi susu EAC preuve babengana ki EAC EAC zala ki chassé na République démocratique du Congo mais bino bolobi ki botelemi kaka na processus ya Luanda mais pona nini botinda kina no batu na Zanzibar kuna donc gouvernement rwandais tellement que azali malin Paul Kagame tellement que azali manipulateur a piégé ki République démocratique du Congo ndenge na uchi ko ebisa bino pona ko manipuler conseil de sécurité ya ONU pona ko manipuler ba pays lokola États-Unis na misusu ba banda ko lakisa déjà misapi na Rwanda ete azali na kati ya mabele ya République démocratique du Congo azali ko sala ba opération directe contre FARDC azali na plus de 4000 soldats rwandais na kati ya territoire congolais o ezali agression selon ba loi ya loi internationale mais Rwanda lingaki a manipulé to a piégé peuple congolais na gouvernement congolais. Pe gouvernement congolais a quoi déjà na piège. Mpo batinda ki vice ministre affaires étrangères pour na kokende kokutana na Rwanda. Donc, soki Rwanda a pibiliaka te to a sa la communication pour na koloba ete to uti kokutana na gouvernement congolais pour na négociation, biso peuple congolais tingaki to ebate. Gouvernement congolais peut engager ça la communication te. Donc communication gouvernement congolais j'ai une communication forcée par peuple congolais na koyima imana bango par rapport à communication gouvernement rwandais. Donc pour le moment batata ba mama bandeko bolingo situation ezali bongo. Négociation ezali te mais bakutana ki na rencontre moko ministériel na cadre ya ba état membre ya EAC selon gouvernement ya République démocratique du Congo. Donc, bino ba congolais bo zalaki kolela lela mitema na bino likolo bo kaki pasi bo kitisa mitema. Bo kitisa mitema jusque là gouvernement congolais a trahir peuple congolais te mpamba te. Kondima négociation directe na Rwanda. Kondima négociation directe na ba terroriste M23 ezali trahison. Ezali trahison toko trahir peuple congolais toko trahir République démocratique du Congo en andimite ke tata mokonzi ya ekolo mwana mboka président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a kondima ko trahir peuple congolais alobaki kala mingi te na ba campagne électorale na eke soki kaka na yoki lisasi moko ebeti to Rwanda zimboka moko na kosangisa parlement Sénat na parlement peine à déclarer guerre contre Rwanda. Mais à quoi quand moi exalté, tomoni masase betami mokote ebele, tomoni Rwanda kozwa mboka mokote bamboka ebele et voilà tomoni makambo ya Zanzibar. Yango peuple congolais zokaki. Mais lokola boye bo confirmer biso ke ezali bongote boye ba ete tozotale la bino. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eba ete peuple congolais azali kotala yo na gouvernement na yo. Ba décision nyonso kozwa esengeli ezala na intérêt ya peuple congolais na République démocratique du Congo. Donc, to suki awa pona premier point batata ba mama bandeko wa bolingo